Bonjour, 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 bonjour la famille. Nayebi ke Père d'Éternel azobatela biso, biso nyonso. Mbote na bino babolingo ya Sylvie, bandeko nyonso baya kotala Sylvie, surtout botiaka mwa j'aime. Bandeko, bambote na bino vraiment. Nzambe ayeba na kobatela biso kaka ndenge azobatela biso. A malili makasi, nayebi ke bino nyonso mpe malili, malili mpenza. Po biso mpenza toza baya pembeni ya Autriche, azobwakela biso mpenza ya kobwaka, ya kobwaka, ya kosakana te, ya kobwaka, ya kosakana te. Bandeko na nga, babonjour, babonjour, mbote, mbote. Obina tokota, naza na sango ya kobetela bino mwa moke. Elingi bana ata ndenge ezalaka eloko oyo, omona yango eza ere moko ezala mavwanga, ere moko esali ese boye ya. So fahren Sie? Geht. Ja. Voilà la famille. Tokende ma place tolekisaka mwa lere, malili makasi. Nayaka nabetaka mwa lisolo moke, bandeko, mwa bacommentaire ka ndenge ezalaka. Biso mpe kaka nde toyaka makambo oyo, réseaux sociaux oyo eza ya moto te. Biso nyonso toyaka. Soki likambo ya koloba, pourquoi pas? Mpo babolingo si mpe baozela mama Sivi atie mwa liloba te na makambo oyo ezoleka ya mama Moloto na Olga. Bandeko, eza mpasi na komona likambo mama Moloto oyo elekela ye na ndako, na kati ya ndako na ye. Moto bayambaki ayaki na kati ya ndako, mobali atindaka ya parti ya Angola na bana baya États-Unis, kaka ndenge ezala projet na bango, ezalaka bongo. Biso mpe baprojet wana yango mpe kaka toyela mpe kaka na Poto. Mobali atindi yo, oye, ovandi popopo, yo moko osali makasi, obengisi na bandi kobengisa nanu mwa bana, mwa baeffort kaka Nzambe ndenge azokanisela biso nde toyokani. En tout cas, mama, eza likambo ya mpasi. Naza na masque natya nango pourquoi? Naza nanga na mama moko kote oyo, bato mosusu bana bango mosika. Bandeko na nga, eza mpasi kokutana ndeko oyo, mwana mwasi oyo avanda na ye na kati ya ndako, aye na bana na ye. Après yo koyoka ke mobali yango ye wana, oyo komona ndeka ezalaka kaka, oyo kozwa basoupçon ke oui, ye nde moto azobima na mobali na kati ya ndako. E mama, eza mpasi. Loba kuta ata kuta aza camarade, mais aza ni libanda na ndako na ye, mais na kati ya ndako bato boyambi, ayebaki nyonso. Ntango mosusu mpe baembouteillage bobandaki mpe koswana, ye mpe aomona, azoloba ye baswana kaka, nga moko donc naza wana, ngai naosala semeur de trouble. Bandeko, tomona badégâts wana ndenge elekela mwana biloko, mpe asala mpe baeffort nde na ndenge na ye, abima na ye mpe na ndako. Kobima mpe abimaka ndenge ka ezalaka, obimi na ye, okende mpe akendaka wana mpo mobali mpe atikali mwana mwasi wana, bakontinue na bango. Bino boyebi kaka bolingo ti ye mpe asali effort, nayebi e balinga mpe nazanga likama mokanda yambula mondo diaka ya baka. Ye mpe atikala kuna, akontina bolingo na ye na mobali ya fungu. Mamuluku mpe kota kenda kaka papapapapapa, oyo azalaki na mobali te. Baya koloba o te, mobali na ye wana ya ndako akanga deya message ya mobali oyo. Bon, soki amiyebelaki atake star, Mamuluku aza star, aza mavwanga. Mamulopo na Mamulopo, je te salue, mpo nalingako mingi Mamulopo banda kala. Donc ata mpo namoni likambo, pourquoi pas? Oyoka masili oyo mpo oyebi nga bien, oyebi nga mpenza bien. Namona so nakoti na chaîne na yo, ozanga opesaka mbote te, Masivi mode. Donc oyebi nga. En tout cas, mpasi no Mamuloko, biso nyonso etikala biso na motema bapasi wana. Vraiment courage oyo atikala libala, atikala aloba akendeki na ndenge akendeki bongo na makambo na ye, abanda kolukaluka ke soki mobali na ye wana, soki bayebana wana kala. Ah, c'est normal, aza star, ntango so ayebaki na ndenge ya star. Ah, libala mpe eza nango sote, basala nini, bakangani na bango. Siko bandeko nanga, critique nini komoleka? Bacritique ka ndenge eyaka, Mamuloko abomi libala, Mamuloko abomi mobali. Mamuloko kuna abongisaka mobali ne ndenge wana, atiaka baveste, mobali mpe kitoko, aboga mobali. Mamuloko aya kitoko, akoka basala mariage oyo ebongisa kitoko ya ndenge wana. Siko bamama wana mingi bakeloba o mobali ya Mamuloko azalaka libandi, alataka perruque. Bandeko nanga, pardon. Est ce que likambo mpenza kolata perruque mpenza mobali eza mpenza problème? Bamama na nga, totika bakotika bacritique yango, bazoboya makambo oyo ya bato kosalaka baintervention, koya kofinga na ndenge moko soki ya ndenge. Soki moto azolata perruque na ye moko, alingi na ye, tomona yango mpo bamindele bastar. So bokoti na ndenge na basalon kaka oyo eleka na kati ya bareseau sociaux, bobeta na basalon oyo eleka na bakati ya réseau sociaux, bokomona ma ndenge bazolatisa bato ya mabandi, bato baza na baproblème ya suki, baza kobongisa. Biso tofo kobongisa yango ti so moto atie mwa perruque na ye, asali mwa nini, eza ta lokola mpe biso ti biso baoyo kutu biso baoyo tobotanga na nzala nanga na basuki te, mais mwa plante na nga, mwa perruque na nga, bamibongisi na nga, owele mai. Bato babotama na suki na bango, baza na basuki. Bamosusu mpe omona botama na suki tala ebele. Nga mpe nazala na suki ya, mais ezali nanga moto asuki mpenza, ezali suki mpenza ya banwani ere nyonso efulaka fulaka. Non, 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 nga nazalaki na moto asuki ya bafula te, mais suki ebele. Nga basuki nanga banda okomelaka banwani soki nanga na zemi, nango comprendre système wana te. Soki kaka zemi, tala suki na bato oyeba te. Mpona mibali basali mpe système mpe te, alati mwa perruque. Bandeko, nayo kuta place ma intervention, bazointervenir, balobi sikoyo na moloko ndenge alatisaka mobali wana perruque, sikoyo soki bakabwani, est-ce akokende kaka na style wana ya kiperruque ba mwasi mosusu? Antuka boyoka baintervention, bodutaka na baintervention. E balobi soki akabwani na mobali wana, est-ce kote akokende kaka na style ya perruque wana? Nzambe! Nzambe, toza ebele na bato, toza ebele, bakotikoti, bato bazokende misala. Eloko wana esekisi ngai. Oh, bongo soki moto estime na ye, nga mobali yango na ye, nga ntina mona na ngai ye, natikala nango komona ye na libanda ete alataka ma eloko. Soki eloko wana ekota yo na makila, eza déjà bongo ti baperruque eza ebele akolata na ye. Antuka soki moto nini yango ayebaki, akimonaki alataka perruque, atelemeli ye wana, bongo perruque esali eza makambo yo kasi mo moto alataka yango bali ebele, eza normal. Obendi propre, obendi beauté ya so olata te, olati chapeau ya, eza makambo ya mabe te. Moto amibongisaka ne bongo, milingi tala bogar moko. Nazalaki na papa leki na biso, azalaki très jeune, mais libandi jeune mpenza, libandi tozokoma oyo bato bazokanisa biso aza mokolo, azalaki ne mokolo te, libandi ebote ya avant. Donc oyo bayembaka nzembe, moto abimi libandi na oyo abimi suki ya pembe, mokolo nani ye na kati na bango? Donc ezalaka bongo. Bamosusu mpe mona suki ya pembe ya neti bandeko mosusu bazalaka bongo, mona suki ya pembe. Biso mpe baoyo mpe suki ya pembe, ondima kutu te, mais so otali age, ondima na yo te. Biso eza famille na biso, bakoko na biso bazalaki suki nyonso pembe. Bakoko na biso, bakoko biso bakufa, momwasi na kimia, bazalaki bongo suki pembe, suki ya pembe nyonso. Voilà la famille. Toka tozala baya na bamaîtrise moke mwa moke. Soki tosala baintervention, topesaka mingimingi conseil yango. Somona ke bato bazotelemela bamakambo ya bamafinga. Voilà, wana nde eza message na nga nazalaki nango napesa. Donc baintervention, toyebaka, oui, tokoyeba na biso te asala nde boye, mais mafinga nde komigre motu neti oyo te. Perruque wana alataka perruque, aza libandi. Siko ntango okende nde koyeba bavie wana nde yango nde eloko nde bazoloba mpenza na makambo soko ya mabe wana, kodélivre motu wana mpenza nde yango nde eloko bato bazotelemela. Toyebaka kosala baintervention, mafinga nde eza mpa mabe. Bozela nakita. Ezela nakita. Yes. Okay. Danke. Sasa wana mona ngo likolo. Ok, voilà. Tozala ba maîtrise kaka ya ba intervention. Tokosala biso ba intervention mais topike mwa moke kote ba mafinga esala biso bien makasi. Mpo yango nde bato bazoloba ba critique makasi. Epe mwa moke kaka naloba bandeko oyo bazoloba bandeko ya kosinale ba chaîne. Bandeko botika ba guerre wana. Wana bozoluka ba guerre pamba. Bino bozoloba ke bosina bozosina bozotinda ma bosinale batuna ba chaîne ya bazozo. Bongo ntango bazozo bakosilika liso bango so babandisi kosinale ya bino siko bosala ndenge tobanda kobomana kaka boye mpe bake oyo eza makambo ya mosala. Fo toyebaka ke ba chaîne oyo nde tozaza yango bongo eza ba chaîne oyo esalami mpona mosala. Donc il faut toyeba kobata, totika kokotisa criminel na kati ya réseaux sociaux, totika kokotisa bacriminel na kati ya réseaux sociaux, tozokotisa kibandi eza malamu te. Donc soki likambo peut-être olobake te, soki omonike place moko bazofinga bazoloba mabe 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 mabe, mpo biso nyonso tozwa soka basujet ya bato seza mama, biso nyonso oloba makambo mama moloko. Soki likambo eyebi na toile, moto na moto akopesa ba intervention ndenge, mais tosalaka effort na makambo mafinga. Eloko nde tokosala mwa effort yango wana. Donc tosala ba intervention, topesa ba conseil, toyeba ndenge nini na kosunga bandeko oyo bazwi problème wana. Elongo nini ezotire te, charge eza makasi ti. Ake na lembi na comprendre te. Akende mpenza noki mpona na retard. Nzela wana kuna ebebi. Totika kosala bongo. Ba chinois, botika makambo wana, botika kosinale. Bozobebisa mosala. Mosala ekobeba. Soki oyeba nga mokoya nayebisaki bino nini, botika kotinda ba video, botika kotinda ba photo. Chaîne wana eza chaîne ya monene, botika kokomisa yango lokola chaîne moko ya bato ya mpatangana kaka bongo, baya kolobelaka kaka makambo, batiaka ba photo nyonso lokola ekomi koya lokola ba chaîne ya mike mike ya nini. Non, wana nde mabe. Sikoyo botala ba photo wana botiaki-tiaki mikolo oyo banini banini, bato basinale sinale yango. Soki moto aza na identité na ye, bato oyo bayeba ba photo wana. Biso nyonso tosala. Nga nde naza boso kotie ba photo na nga na mafinga vraiment makasi, otie elongi na nga, nayebi place nini nakosima mpo nga na se signala na kati ya YouTube, na milakisa naza boye, naza boye, naza handicapé, na milakisa mpenza. Donc basalelanga système wana. Donc ndenge eza na, soki ozwi nga miniature na nga, ozofinga na miniature na nga, okomona makambo na yo. Donc soki otie kaka tembe kaka na motu moko ke azwi photo na nga, mamika photo na nga na liboso na yo wana, otie mpenza photo na nga, ozofinga, mpo nyonso wana basalaki nga yango deja nyonso ndenge nini nakosala na miniature kaka. So ozofinga nga, ezali baedaki nga, balakisa yango seleka. Donc lobaki ozosala baintervention no mama, émission na yo eza nango normal, eza nango na ndenge mabe te. Bozala nazozela mpo naza na fete, nazokataka na katikati ya prince, nazozela mpona fe esala mpona leka ya. Totika kokotisa criminalité, so criminalité na kati ya réseaux sociaux. Nzambe na ngai, awa mpe kaka baza na noti. Seigneur, nzela mawa te, kote mpe na kati ya nzela eza nde babongisa banzela, moya kolekaleka pembeni kuna eza te, ke kaka na prince awa mpe bavelo moto elekaka, bavelo ya deux pneus wana. O a ville bato bakendaka misala, donc rapide akosakana te na velo. Oyo eza bacoopération tozobikela, biso nyonso tozobikela. Biso nyonso todiembelaka na basujet bato, actualité ekoti, yo oye kodefendre na yo, oyo mosusu wana ayei kocontredire. Tozovivre bongo na kati ya YouTube. Totika bamakambo wana kosinale, mpo nde tosala bozosina bachaîne nyonso, bamonétisation ezolongwa longwa longwa longwa, eza malamu te. Biso nyonso sikoyo tokoyeba eloko tolingi te. O ntango bakosinale sinale kuna, ntango moninga wana mpe akomonake basinale ye mpe azwi susu bato na ye, atindi susu bato na ye, bino mpe bokende kosinale. Sikoyo banani bazoya sikoyo na kibandi na kati ya réseau sociaux? Bozosala kibandi, botika makambo wana. Tozala biso nyonso kaka moto atali sujet na ye. Okaki oyo bazofinga, bazoloba malamu, mais so bazoloba mpona conseil ya kozwa, ozwi, oboyi, oboyi, eza problème te. Kosinalaka bana makambo mabe, kotinda make bosala boye, bosala boye, eza lokola moto azotinda bakende koboma bato, bokende kosala boye, eza mabe. Mpo ntango bato wana mpe bakorevendiquer bango mpe so baza mpe bato, bozomona te ke ekobebana. Mpo biso nyonso tofraudaka kaka na basujet ya bato. Okomona moto moko boye afingaka yo na kala, mokolo mosusu bato kutu mosusu kutu bakoma kutu kofinga bato wana 10, 20 personnes, azotangatanga bato kaka, azolobaloba, azofingafinga. Soki olandi na yo mpe te, eke nango mpe bongo. Mais soki olandi makambo ye monene, biso nyonso afingaka biso. Bamosusu bakoma kotia biso avant time amona, fatia kaka foto na nani, ekombo na miniature, mpo nga mpe naza bilei, nga mpe nango lesa moto baya mpo atalama mpenza, amonaka e azwi mpenza kombo na nga mpenza mamiki wana kaka. Mpo me okotala bo makambo ya malonga te, mpo ata oye na makambo malonga, ngai nakotika na ngai YouTube te. Nakoya kosala na ya kosala analyse na ngai, ezala ata bokati monétisation, ezala ata bosinale, tokozala na biso kaka wana. Eza na bato mosusu kutu basi baleka kutu ba aire ba 4000 aire, aza kuna ntina kuta monétisation te, aza na ntina kozwa mbongo te, mais ayaka kobeta bamasolo na ye, abetaka bavi na ye, abetaka bamasolo ka ndenge ezoleka, baconseil nini oyo bato bakoki kosala. Bato mosusu batambolaka mbongo. Merci beaucoup la famille. En tout cas, tokutani na pokwa. Totika vraiment makambo ya kibandi, tozala biso moko, biso nyonso bomoko, tosala mosala malamu, topesa baconseil ya malamu. Moto asali mabe, tokoya mpe tolobi na mabe wana, topesi mpe conseil. Moto asali bolamu, toye tobeti maboko, tokumisi ye. Bosali bongo na place ke bosalaka banini nini, nono, eza mabe. En tout cas, bandeko na nga, wana ezalaka liloba napesa bino na ntongo ya lelo. Vraiment, tokutani na biso baheure na biso tokutanaka. Biso bye, ciao ciao.